les mains, allez botter les mains. Allez botter les mains, maman, papa, botter les mains. Allez botter les mains, allez botter les mains. Allez botter les mains, maman, papa, botter les mains. Voilà, bonjour le monde et bonjour à vous qui nous suivez depuis partout à travers le monde. Nous sommes très précisément dans un coin le plus chaud de la ville-province de Kinshasa, à savoir le quartier ou soit la commune de Makala, et Makala 2 cette fois-là, et en guise d'aller à la quête de l'information, de faire découvrir bien sûr l'information, aller bien sûr à la source de l'information. Nous sommes à Makala et nous sommes venus bien sûr vous faire découvrir un produit à caractère congolais, fraîchement congolais, dégusté bien sûr par tant d'autres personnes, que ce soit les Congolais, d'ici en particulier, et de ceux d'ailleurs en général. Et alors, aujourd'hui, nous nous sommes permis, bien sûr, de venir dans l'un des ateliers dans lesquels est effectué le produit, ou soit dans lesquels est cuit le produit, le mabélé, précisément. Et cela nous pousse à rencontrer une dame qui va nous parler en long et en large du produit. Comment est-ce que le produit est fabriqué, quels sont les inconvénients de la cuisson, ou soit qu'est-ce qu'il faut faire pour aboutir à un produit à fin prêt et à livrer cela comme cela se doit. Et dans le souci toujours de vous donner l'information, ou soit de vous informer à vous qui êtes partout à travers le monde, nous sommes descendus ici. Nous avons bien sûr accepté de brûler sous le soleil pour vous informer. Et c'est à découvrir avec de plus en plus de détails tout juste après ceci. Suivez. Nini ya musala yango to salaka oyo tolilaka yango sala tolilaka soki nasali nazwi mwa mbongo na ngai naza kolia mama. Voilà, comme je le disais tantôt, que nous allions bien sûr vous faire découvrir, soit comment est-ce que l'on fabrique le mabélé, pour ceux qui appellent bien le mabélé, pour les Congolais de la diaspora, pour vous bien sûr qui nous suivez à travers le monde, très précisément sur Congo Alobi TV et Africa Téléma Minuki. Dans le souci, voilà donc de vous faire parvenir l'information comme cela se doit. Nous sommes donc venus dans l'un des quartiers les plus chauds de la ville-province de Kinshasa, à savoir la commune de Makala. Et là, nous sommes dans Makala 2, et très précisément dans un atelier de fabrication de mabélé pour échanger largement avec une dame qui nous a bien sûr, c'est une maman, une mémé, allais-je dire, qui nous a donné bien sûr la chance d'échanger avec elle. Bonne maman. Bonne nuit. Alors, maman, nangonga oto swana yo, ezana baiba olanda yo na monde entier. Ou peut-être bayo gana sangonde basala mabélé, mais baliara mais baye barandenge basala ya moto peut-être. Donc on a pour ça, on s'est présenté, au la caméra wana, on ba kombo na yo. Kombo na massive. Tout ça la mabélé na maboko to linga kango. Bana baye. To koma wana baba. Yo s'est présenté d'abord baye bayo. Comment nani maman? Kombo na massive. Maman massive nani? Massive Vanza. Ozamu jamboka nini maman? Nazamu ta côté Yangilinga. Yangilinga. Bon, maman massive. Lelo émission radar où il peut exclusivement présenté na Wabino réellement de 3 formulas, le journaliste sans frontières, la vraie voix donc de sans voix. Toye ko solo na yo maman o bisabiso pona nini opona musala o rosa mabele ya mboete o betela biso ndenge ni basala yango pona nini opona rosa musala opona ko sala musala ko yango bigi sala na ko dia ta caméra yango na sala ka musala to sala karo basombaka tosombi na bato baya kotekela biso tobandi ko sala bauta nango wapi boni bauta na bango na Kingabwa soki tosombi esili tobandi kosala tobandi kolinga totandi na moi tokausi yango topangosi kitoko totie na moto ebandi kobela alors maman Massivi
lelo tokosuana mwa mingi nakanisi oza un peu mwa mbangu ozobetela biso lisolo mwa mbangu mais tokokende avec badetail mama masive osali ngonga boni na mosala oyo ata bangonga combien d'années mbula mitano mbula mitano mpona bayo bayebi vraiment lingala mimite mbula mitano eza combien na français? Mbula mitano français 5 ans. Donc 5 ans osalaka mabele osala pasi penza soki osali te bongo fana osala malembe nazala osala siko mama masive oza na bana boni bana minei mobali aza lisusu mvite fatu kala aneni mibu oyebi lisusu te. Alors mama masive asali 5 ans na mosala na ye ya kosala mabele namoni oyo bakoko na yo bon mama masive awa tozali esika nini précisement? awa toza bien sûr na lupangu na yo mais awa eza bini mpona bazolanda biso awa ezali esika tosalaka mabele bato nyonso bazali soki bamoni bato baye kokota ifo balinga kaka nini baya kotala lokola solari wana soki awuti lolamba wapi donc awa eza toloba eza esika tosalaka mabele zini na biso yango tosalaka ndenge tozomona mpe na bilili ndenge bana bazobeta yango po ntango bosombra yango baye na yango bani kobeta yango soki tosombi kuna na posi toyei kokotisa na lupango babeti esili banolele bato kobeta bakolongwa ala biso moko tobandi kolinga ndenge kosala toza kofinansi yango tobandi kolinga tobandi koteya milai soki tosilisi totani na moyo mpekoki tobandi siko mama masive mpona nde kosala mabele nde tozomona na bilili nde bozotumba yango ezwaka ngonga boni mpo ebela ekoma bato balia soki obandi yango na tongo ti butu ba mosusu bato balali mabele nane ebeli tongo mpe etani ezongisi moto na kati ala mabele mpe likanisi wana eyela binono ndenge nini nde tomona four oyo ya mabele oyo kosala yango nono ndenge nini ndeni bozwa likanisi wana ya kosala eloko ya boye kasi likanisi eyaka nzambe moto alakisaka soki ovande omoni eloko ya kosala mpe likanisi oyo oyeli yango wana yo kosala ale bozwi likanisi ya kosala likanisi ya kosala mabele totiaka na four ngai lo nde ekamusinga ndenge oyo ozwa likanisi wana ya kosala mabele mpe sikoyo mama masive mosala oyo yango obokoyelango bana outi koloba po peut-être mpona misala eza te tout ça siko bana oyo oza na bango otangisa moka ya mosala oyo nde bakoli batata mibimba babandi babotelanga bakoko kaka na mosala oyo ya mabele oyo toloba quelque part nzambe ndenge moto apesa bino inspiration wana ya kosala mabele biso ya kosala mabele batolesaka bana tolanisaka bana classe kaka likolo ya mosala sikoyo bato bakonsomaka to mpe baliaka mabele na monde entier bato ya mboka oyo donc bacongolais ya diaspora précisement baliaka mabele bayebaka peut-être te mpasi nini oyo bino bomonaka mpona kosala yango so ekoki koexplike biso bapasi nini bomonaka oyo eza mpena mpona kosala mabele boyokaka mpasi mingi peut-être konyokama to mpe monyoko moko boyokaka ntango bozosala mabele neti ya nini apart bamilinga peut-être ekota na nini na miso nini lisusu par exemple nakosala yango mpenza malere nyonso olala fakiri te oza kozela kaka tikine ekobela nsima na yango ekonga kozwa tikali kotika mabele lebanda soki mbula ebeti osala ndenge soki mbula ebeti tozwi basasi tofini otiki yango enokela mbula moto eza kopela na se moto ezopela na se bino bokocontinue kaka kosala nga nalali na nga na ndako milinga kaka ya pamba eza kobima moto epelaka te me milinga wana eza kobima yango ebolisaka mabele siko mama masive mabele nde kosala wana ezalaka combien de sorte ya mabele mpo tomoni ya nde bokatakataka yango wana ezalaka bobenga yango nini mabele ya mbasi mabele ya bolo popi na mabele ya bipasi lokola oyo baza kosala bolo popi mbasi yango wana na fini kuna se ekauki
ils en ont besoin. Ah, donc, aussi ici, on a moto. Ah, bon, et quand on a non, hein? Alors, très chers amis, vous qui nous suivez depuis partout à travers le monde, toujours dans ces soucis-là, de vous informer comme cela se doit, et ben, nous sommes descendus sur terrain, nous sommes fait violence, bien sûr, de venir ici. Hein, on a franchi plusieurs frontières et traversé plusieurs communes pour venir ici à Makala 2 précisément. Hein, vous qui nous suivez depuis partout à travers le monde, nous sommes venus bien sûr vous faire découvrir comment est-ce que l'on fabrique le mabélé, hein, donc mabélé au Binogolia Kawana, la raison pour laquelle nous nous sommes approchés vers une dame, une maman pour d'autres, et une mémé pour nous autres bien sûr. Donc, maman massive, namoni toujours kabana déjà, namoni toujours sur la bolémisia, moi milingandezo, nous sommes vraiment dans son atelier, hein, donc Toro le balouane, la boulanger, ici la salle à alors en massive. Tolingo kabana déjà bato mingi bazotala yo bana oyo pe kobota baleki na yo bana na yo bazotala yo na monde entier okoki koyebisa bango likambo nini tala kamera oyebisa bango mosala oyo nasalaka na milesilaka yango nakisa bana na ngai nasalaka yango pamba te nasalaka mosala oyo mpona kobikisa nzoto na ngai tala bango kuna na kolia na ngai na kolata na ngai kaka na mosala mosusu nasalaka te kaka bilei donc soki bakoki mpe kosunga mama e osala mpe mwa bien soki bokoki kosunga nga mama na bino po bino boliaka mpe mabele wana bino mpe boliaka mabele wana nasalaka yango kitoko nasalelaka yango esika mabele bato bayaka mpe kosomba bato mpe bayaka bayaka kosomba mabele wana bake mpe koteka kosombaka mabele osala yango soin mpenza kitoko so mama masimu na kotumbola omo mokie oyo oza nango eza nini banzoloko ah mpona nini ezalaka mpona nini vele wana na bomwana moko tata mwasi na ngai moto azalaki kokata mpona fiere ah donc eza ya banda bomwana donc eza ya banda bomwana. Alors très chers amis, ça a été vraiment un plaisir hein, pour nous de vous informer comme cela se doit. Comprenez l'émotion de la maman avec banda bomwana. Donc il y a se faire belle hein. C'est fait aussi belle et on dit banzoloko. Donc nous sommes toujours là dans le souci de vous informer. Nous allons toujours à la source. On s'est fait violence de descendre toujours sur terrain pour vous informer. Je pense que c'est déjà fini pour ce tout nouveau numéro de cette émission d'actualité diverses radars parce que je ne peux jamais en aucun cas désannoncer cette émission sans remercier toute l'équipe qui m'a tenu compagnie durant tout au long de cette émission. Et là je fais allusion à Jerry Cometox qui était derrière ce projet, DJ Authentique qui a tenu la caméra et sans oublier un grand merci à toute l'équipe de Awatosa qui nous a aidé bien sûr matériellement parlant pour réaliser bien sûr cette émission. Et là je fais allusion au patron Gloire Ngébé qui nous suit depuis quelque part et la famille Ngébé de Paris et sans oublier à l'un de mes amis le plus connu, le plus proche, à la personne de Capo Bécherel, donc Capo Bécherel, Trésor Tekassa là, hein, à Paris, Pangui, et à un Congolais de plus à Montréal, au Canada précisément, celui qu'on appelle BT Bonimangolo, donc un Canada de plus, un Canadien de plus au Canada, hein, vraiment j'ai aimé. Et un Sikaka Joulou Samba, la sexy, donc validé par ici et validé à Paris également. Il y a Rufus Molasso Power, trop puissant. Hein? Rufus Molasso Power, très puissant. Esther Bekang à la Chicago, maman à Thérésiana. On a peine de Ronangaï, Totanganaï, Pangi vraiment. Donc Esther Bekang à la Chicago, maman à Thérésiana. Il y a eu un Wana, Jenny Mupenda, la baronne, plus que l'impératrice. Moi, s'il y a DJ Authentique. Chapeau à toi, yango wana pe ainsi qu'à Jenny Moussousou wana penan de Gosuko Pempangi ce qui Jenny la daronne d'Alex na Belgique ainsi qu'à David Mangili Gelor
le vrai c'était toi. Donc David vraiment un sans oublier à l'international Ziki. Donc Ziki l'international pour à Oxford. Vraiment il y a eu un mois Jordi Lambourgeois, l'Autrichien, George McBletten, na Atlanta qu'on a vraiment tout beau pété. Ainsi qu'à Lucie Salah et Moana, toute la famille Moana, et Marco Chic Djambal, un ingénieur très expérimenté, je m'en veux encore marteler, Marco Chic Djamba, ingénieur, soit un ingénieur très expérimenté, Vienne, Paris, Kembekaka, on a aussi Moussala, Marco Chic Djamba, on a Vienne, on a Autriche, merci vraiment, la soutien à eux. Papi Salah, Strongman, Darby Mourinho qui cherche trouve, ainsi qu'à maman sur le monde entier na bino mingi vraiment ya ngope to yaki ko ya maman na bino koko na bino pe wa sala ka musala ya mabele ayibisi bino ndenge basalaka donc na kanisi osepeli mingi na ba epolandaki émission maman to se séparer déjà moi les loba ya bolingo na ba eba olanda yo comme ça na des annonces dans l'émission to pesi bango mbote sala ka na kimia biso veto sende kimia Voilà les bonnes choses ne durent jamais, c'en est fini pour ce tout nouveau numéro de cette émission. Sinon, bye bye et à la prochaine.